na ba chaîne internet ya mère fait ba solution mère fait ba solution lelo ayo la sabino nini ba fan ba senga gina namba mbika lisusu pona bino na osaga obolingi ba fan nanga pona bino na osaga obolingi bo senga di mère fait bis encore olamba mbika osiko eza wangi la terre ba fan eza mbika on a zofina bo mona ngo eza mbika na olamba lelo mbika ya babul na olinga mbika babul na ofina ono ne bima mafuta bafani na o bino olingi na osala kaka lelo bo senga ki me revue bandela recette ya mbika le na osala wangila te pa eza mbika eza wangila te bo kota bo sabone ebele lelo me revue aza na recette ya mbika après tout l'ambi la bino mbila ya mosaka le to zola mbaka ka mbika mbika na mbika ka lelo wangila teme mbika ifuna fina ono na libuka bo mwene na ofina ngo to zo fina ngo na fuko fina ngo bima no mafuta après na olakisa bino nde na osala ngo babu epai bozolandanga na bandako na bino oboyambinga na bandako na bino botala ndenge tosala mbika natie matungulu na mbika na zofina natie poiron natie ai na kati ya mbika na zofina nanu matungulu biloko natie na kati ya mwana zofina nanu na zofina nanu ebima mafuta bafana mereve bosengi mbika leo tuza na recette ya mbika mbika na biso na silisi ofina yango ebimide ya mafuta ebimide ya mafuta mbika na biso mon assis au final on dit qu'à la biche assis au final on dit qu'à la biche il y a ma fouta on a vu sur la vérité et j'en approuve bon s'abonner et belé ma femme y a même rêvé ma femme vous en sous ma femme était beaucoup moins ni botte à main rêvé ni botte à main rêvé vous en sous ma femme était une bonne lobby au bureau de l'oba non ça on dit qu'à la vie la cible ici c'est qu'on a d'autres sur la mabou la COVID des awa na osu kula mabogo na una savo kwa na simba mbika na biso simba mbika na biso na la kisabuna ndeba sana mbika na biso maboki kuna linga mbika na suba pula ono ni mbika na biso ebi mafuta ya mweza na libuka sikuwa na sana maboki ndenga feza la babuli mbika na biso yango ozwa ngo na maboko boye otie boye mai eza da na moto ya mbika na biso bomoni mbika babuli ndenge basala yango ozwa mbika olingi lingi boye ozolinga mbika otie yango babuli eza na moto bomona soki obaka mbika na biso osukuli maboko na yo bien na savon ozwi mbika otie boye mpona ezala babule ebima babule mibimba bokota ebele bosabone
chez Mère et Vibra Solution TV. Les gens qui ont été en train de se faire, na zongi de susu oza wangila teza mbika batsa ngo makite tamu suwa muna maki na mesa leza maki ya ulia batsa na mbika te mbika ndeni na sali yango bomoni na tega na dibuka na fini na matungulu na poiron na ai bomoni onde leza na fini yango mai leza na moto yango na tede ja mai mai na biso yango yo eto banana batsala mai na biso toka après bon mona ndina obora mbika na kati oyo eza makayabu na biso tozokalinga tongolela eza makayabu na biso tozokalinga makayabu na biso tozokalinga yango babone ya Mère et Vibra Solution tozongi sikoyo oyo mbika na biso omoni totseka ngo na mai bomoni mai ndenge sili mbika na biso yangoyo bomoni mbika na biso ndenge bimi bomoni ndenge bimi ya mbika na biso ebimi babule bomoni babule ndenge bimi mbika na biso bomoni yango mbika babule banamba babule ndenge nalakisaki bino natie mbondi natie bimpiatu natie mbidinga mbidinga ezala kwa ba kreveti oyo ya mike wana natie na kati ya mbika na so mwini mbika na biso nenge sali mbika na biso yango ebimi ebimi bimba sikoyo nazotia nzombo na biso na mbika na biso nzombo eza ebele na kotia nyonso te ndenge nasalaki yango natiki ndambo nzombo nasali natiki ndambo nzombo nasali mpona eleki ebele natie ndambo nzombo na biso bomoni yango oyo eza mbika eya wangila te bomoni ndenge bimi bafani ya Mère et Vibra bolobaki Mère et Vibra lamba mbika mbika yango bomoni mbika mbika batia yango bepisi te natie kaka litungulu poiron na ai mbika batia yango bepisi mingi te natie na ai ya pusia ndambo natie litungulu ndambu ya pusia na kati ya mbika na biso ekoti mbonde ekoti mbidinga wana donc crevette abike babengaka ngo na lisasa kosakosa ekoti nzombo matungulu poiron ai biloko ekoti na mbika na biso mbika na biso yango na mbika na biso bomoni tomati oyo ya mbuma tomati oyo donc fezala mibale na mbika na biso tomati fezala mibale na mbika na biso so natie tomati likolo ya mbika na biso omoni tomati natie likolo ya mbika na biso tomati yango mbika na biso ekokozala rouge mpenza te mbika balamba yango boye nga mama na nga Julien alakisanga mbika balamba yango boye na koko na nga tsolani bayebi mbika balamba yango boye mbika okokotisa yango barouge to batomate nisenza te kotisa yango boye mbika balamba yango boye bomoni ndenge eza wana na ozwa matungulu na biso natie likolo matungulu ya mobesu natie likolo ya mbika na biso bomoni yango nazwi matungulu na mobesu natie likolo ya mbika na biso bomoni wana mambika na biso bomoni matungulu na wata mbika na biso bafani ya Mère et Vibra Solution tomati na biso ya mbuma na mbika na biso otaka tomati misato bomoni na okata tomati tomati na biso ya mbuma na kati yango natie na mbika na biso mbika na biso okokotisa yango tomati ya linzanza te fukaka tomati ya mbuma bomoni mbika na biso bokota ebele bosabona bomoni mbika na biso ndenge esali mbika na biso yango batiaka bepisi te na mbika o bepisi te ai litungulu poiron esili na mbika na biso yango natie wana
o makarabu na biso na kali ni toli la mbika na biso bomoni ma tungulu na poivron na tie awa na otiango likolo makarabu bote ali na osopango likolo makarabu na biso oyo poivron na tie litungulu na kati poivron likolo na sangisi na tie ai na tiango likolo ya makayabu na biso tolela mbika na biso mbika na biso toujours solama mbika wangila batiaka mai ebele pembeni pembeni omwe na tie mai botana nde batiaka mai mai batia yango pembeni pembeni mai na biso moni kati ya mbika na biso epai ya ndeko na bino mere eve basolution mere eva olakisa bino lelo ndenge balambaka mbika oyo eza wangila te batiaka maki te momoni alakisi bino oke natiaki na libuka na fini mafuta ebimi apres nalingilingi yango baboule natie mai ya moto etoki makasi na zwi sikoyo baboule oyo nazobwaka na kati bomoni nde baboule ebimi mbika na biso ebimi kaka baboule bomoni yango epanzani te sikoyo ndenge eza wana efebela febela sikoyo bokotiaka mai mingi te mpona ndenge eza na mai wana deyaka onatiaki deja mbika ebandi ya kobela donc sikoyo nazobakisa mai naobakisa mai na biso pembeni bomoni mai na biso nde nabakisi na mbika na biso donc esala 10 minutes na moto mbika na biso na finiki yango ya kotia oyo eza nzombo na biso na tobisa ngane avant natia a sikoyo tozotia mbika na biso na kati ya mai ya moto botala ndenge basi balambala mbika mpona ebima bomoni naotia mbika na biso na mai ya moto awa nazotia mbika na biso na mai ya moto bomona mbika na biso ebima mibima mibima epanzana te po mai ya moto etoka makasi bomoni mai ndenge toki naotia sikoyo mbika na biso awa naokanela makarabu na biso na bachere internet epai ekutameli bino na bandako na bino bonjour bonsoir che mereve basolution tv lelo azolakisa ndenge mereve asalaka banzete na ye ya bokoko nazolakisa bino babiloko nyonso oyo eza na mesa bozomona naza na kotuta batangawisi na biso oyo batangawisi na biso ya kobaka oyo bomoni na sani oyo eza tangawisi na biso ya komela oyo eza tangawisi na biso bamama biso tosalaka sans tabou te batangawisi na biso bamama bocomprendre eza batangawisi na biso ke kanga lupango kanga lupango batangawisi na biso ya kobaka liboso bamama bobonga batangawisi na biso ya mwana ya kanga lupango ya kobaka liboso bamama bozala na elengi bozala malamu bozala bien ofungwama o bamama ozomona onga na komi puelele babiloko na biso yango wana boyokaka bamama ndenge babakaka bangala ba makasi na mambo wana bangala kosakana te na mambo wana ya kobaka batangosi na so ya kobaka yango wana oyo ya vere bomoni oyo oyo bomoni oyo ezali sukali sukali ya biso ya bamama okomela ngo na ti ya moto sukali sukali oyo bomoni wana eza mieli mieli okotia na mai ya moto ya bamama ya komela oyo bomoni oyo bamama monaliza
Mona Lisa ya capsule. Ya ba mama ya komela nzoto moto. Madurasa. Bomoni madurasa ba mama. Madurasa na biso eza lokwa mafuta nzoi ya komela. Bomoni oyo eza mondongo na biso ya kolia pona hemoroïdes. Oyo ezali kita mata na biso yango. Kita mata yango. Oyo boyokaka ba papa e kita mata yango na ya komela. Ya kotia na masanga tokaka lokola poison pona epesa force ya batata. Oyo simekoli yango molangi oyo bozomona oyo ba mama e simekoli ya pirge yango. Oyo ezali ya kobaka. Oyo biloko na biso ya kobaka pona hemoroïdes yango. Oyo ezali tobola coupe yango. Ba papa e bomoni tobola coupe yango dega defoate oyo ba papa otsango na mayo meli force batata. Oyo ezali vimbisa. Ba papa e vimbisa yango oyo e ona vimba e ba papa bokote bele bo sabone chemin rêve ba solution TV okoluka nini nyonso ezali. Ba papa bobenga botuna nyonso ezali ba vimbisa batanga wisie. Me reve ya salisa ejaculation précoce faiblesse sexuelle nyonso. Oyo babengaka mutu rouge ba papa e mutu rouge yango. Ba papa e ana muyanzi yango. Ba mama bokote bele bokota. Bomoni yango e oye pesaka moto ba mama bokota obozo tolingite to bonga ba mama bolingito bonga te to bonga yango na zola kisa bozomona tibe moto moto e ba mama bokote bele ba mama tala bombo yango. Bombo yango yo ba papa e ba mama bombo yango yo ya bilengi mama e bokota bokota. Oyo ya komela ngo na ti ya moto ba mama bokota ebele. Tanga wisi na biso oyo nazo sala oyo eza ba benga mu peshi peshi yango yo batia yango pesa force na tango oyo se ba papa. Banzeto eza kimbiolongo, kimbiolongo yango ba papa e bokote bele kimbiolongo yango tangawisi nange kota la mogombo. Kimbiolongo kita mata mupeshi peshi poswa manga na tsaka biloko nyonso complet. Ba papa bokota bokota. Oyo eza poswa manga na biso bozomona sani eza poswa manga. Ba poswa manga na biso yango na kati kati na kotuta ona libuka. Bakisi yango nazo tuta na liboka ba mama bokota bongisa nzoto ba mama bobongisa nzoto e bobenga benga ba mama chemin rêve ba solution TV bobongisa nzoto bomoni batangawisi yango ba mama nazo tuta yango ba mama bokote bele bo sabone bobongisa nzoto ba mama. Bobenga, bobenga, pa ya mère veut ba solution TV, ba tanga ou sinepsu na lakisi bino yango yo. Mère veut ba solution, moussala na ye, yango yo. Bongi sanzoto, ba papa, ba mama, bo bongi sanzoto, yango yo. Mère veut ba solution, moussala na yasala ga yango yo. Bomo yo na lakisi bino biloko nyonso na table. Na lakisi bino nyonso. Na bombi elo kote, nyonso yango na lakisi bino ba mama, ba mama, ba papa. Bokota ba papa, ankoro yango. Bomo na lakisi bino ankoro, ba papa, ankoro yango. Ba papa, ankoro yango. Nyonso eza na mesa, nazo lakisa banzete na ngai. Me reve, azo lakisa banzete na yata ngawisi ba mama, bokote ebele ba mama. Yango na bakanga lupangu. Ba mupeshi peshi ezali awa. Ba kita mata. Ba tobola coupe yango ezali awa. Ba mutu rouge yango ezali awa. Ba bombo ba mama ba bombo yango bozomona na mesa. Ba makasu. Ba nzeta kolia e yango. Oba matungulu azamba yango.
ngadi adi yangoyo fongola fongola yangoyo vimbisa ba papa vimbisa yangoyo boko tebele bo sabone pa ya mère fait ba solution tv ba mama e yangoyo bomoni wa vero ya komena na tia moto ba mama bolingi bozonga moto te ba mama e tozonga moto e tozonga moto ba mama boko ta e moto moto yangoyo ba mama bomoni moto moto komela na ti ba mama bomoni bombo bombo yango ba mama bobenga e gambela na poto e zikida na poto e zandu na poto ba mama nini okoluke pa ya mere vo matavion ko matavion te yaka pa ya mere ve ba solution na Swiss batanga wisi yango ya komela bomoni musuna osana liboko yangoyo nazo tuta ba mama o kanga lupangu e ba mama bomona bangala nde bazanga makasi na obaka ba mama bobaka bobonga e bobaka bobonga ba mama ba mama bokota banzete yango ba mupeshi peshi yango ya kotena tanga ose pesa force yango ba kimbiolongo ba papa bokote bele bo sabone banzete yango o ba papa ba melaka tumba ku yango nyonso ezali pa ya mere velo ko luka ezate ba tumba ku ezali oh si mekoli ba mama yangoyo si mekoli yangoyo ya pirge ya bokoko ha ya pirge bokota mieli yangoyo ba mama bokota omena na ti ya moto bokote bele bo sabone ba mama e bokota yangoyo makasu yangoyo ya kobaka yango ba mama bokote bele bo sabone oza na problème ya faiblesse sexuelle éjaculation précoce boluka mère fait ba solution oza poso manga na biso yango bomoni ba poso manga na biso na kututa na banzete na biso ya tangawisi yango na bokota e botala ba kimbiolongo nyonso na zola kisabino yango za na mesa o to bola coupe yango na nyonso na zola kisabino ba papa bokote bele bokota o vimbisa yango vimbisa ba papa bokote bele o lingi ba centimètre ba papa bokota bokota yangoyo nyonso nazolakisa bino ba mama mutema soso yangoyo bokote bele bokota madurasa yangoyo naza na nyonso lokoluka eza te bokote bele ba mieli nyonso eza bokota bosabone onga batilinga poison e onga balisanga biloko ebimaka te boya bobenga mere ve ba solution kosanza yango bokote ebele nga bokoko nde bokoko bokote ebele bosabone bosabone che mere ve ba solution tv mere ve nde bokoko nde bokoko bokote ebele bosabone yango wana nyonso na tandi na mesa eloko koluka eza te gambela na poto zikida na poto bokota bokote ebele bosabone che mere ve ba solution tv onga balisinga poison e papa e mama bopusa bobenga na Swiss che mere ve ba solution kosanza poison wana mere ve nde bokoko nde bokoko yango nazo tuta na liboka ba papa ba mama e okanga lupangu ba mama biso santa bute kanga lupangu ba mama e kanga lupangu ba mama bobaka ba mama bobako lingi obongwonga na fungwa mona bima mupepe mama boluka mere fe ba solution okozonga bokote bele bosabone ba mama merci merci na ba chere internet oyo bosili koyambanga na bandaku na bino nga mere fe ba solution tv merci na ba liboso ba television na bino epai bovandi bozoka mere fe ba solution na sengi bino merci bo sabone ebele epa ndeko na bino mwana na bino leki na bino merci merci ba cher abonné na biso bozala rasu ba abonné te bokoma bandeko famille bota merci epa bozana banda kuna bino au revoir ciao. Maladie empêchée, pour le coup de qui bégaye, ça va se faire.
Maman, mais pas sauver ça.